IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Donc en tout cas vraiment ozalaki na ba arrière pensée te, nazalaki na ba arrière pensée te, nabika ye mosusu manager na nga ana besoin abakisa lisusu ka ba compliment na ba conseil oyo apesaki ngo. Toyokutana mpe abandi nga mpe masolo, tosolo tosolo tosololi, à la fin oyebisanga ke nini, tu vois, je suis mariée, je suis mariée, mais j'ai aussi mes vies oyo nasalaka en dehors ya ndako na ngai, je suis bisexuelle. Neti mo wana, sans vous mentir, bisexuel nayebango mpa na ye mama bisexuel, j'ai pas compris bisexuel elingi koloba nini. Oyo bisexuel elingi koloba ke nini? Mwasi oyo abimaka na mibali, mwasi oyo mpe abimaka na basi, donc amélangeaka tous les deux sexes. Nabi ah, homosexuel te, nabi abi te homosexuel te. Homosexuel baza bato babimaka na basexe moko, mais nga sikoyo na mélangeaka tous les deux sexes, naza na mobali na ndako, nabimaka mpe na basi libanda. Ah, ce n'est pas un problème. Ekamwisi nga na motema, mais moi na manifestant ngo comme ça eza te, nakamwe kaka, nabi ce n'est pas mal mama. Eh, siko pourquoi oyebisi nga yango? Nayeba kaka, nazala au courant ya mosusu, soki namoni ona yango nakamwa to koma. Oh non, je t'ai dit ça parce que moi je te veux. Oh, nakamwe. Ah bon? Tu me veux? Tu me veux comment? Nga mwasi, oui, malgré tu m'as dit que non, tu es bi, mais je ne suis pas capable ya kosala makambo oyebisa nga wana, nakoma mwasi na yo. Donc c'est impossible, c'est tout à fait impossible. Donc koka te, malgré tout naolinga vi yango ezala, nazala célèbre et tout ça, nayebi ete ke bainconvénient makambo mpe ezalaka na kati ya monde oyo, je ne savais pas ça. Oh, donc yo so olingi okoma célèbre, faut ndima nyonso tout, faut ozala d'accord na nyonso tout. Okutana na mibali ya mbongo, bakolinga yo, okende okutana na place mosusu esengaki babima na yo kaka mpo batinda poto. Ntango ozala véhicule, okutana makambo ebele, okutana na bana basi bakolinga yo. Soki na besoin okoma célèbre, tu dois accepter mpo vie na yo opesa nini ebonga. Ah, na minute wana j'étais vraiment embarrassé, nayaki embarras de choix, nayebi ya réponse nini ya kopesa ye te. Ayebisi nga d'ailleurs kutu so olingi nga, à part makambo oyo naosalela yo, bato na okutanisa ngo na bango, naosalela yo boye. Afongoli, azalaki na masaki mo boye mokili, afongoleli nga saki wana, je vis badollar lokwa bapapier, donc badollar asika na saki wana. Ayebisi nga ta so ondimi nga ka tobima na yo, nakóma mwasi mobali na yo, mbongo nyonso to eza yo. Je sais que nini wana chez le parent wana pa bino, mais okóma na possibilité mo boye babi, parce que c'est lui qui donne domine. Moto soki aza na mbongo akómaka na pouvoir mo boye. So mbongo ekómi ya yo, ozala na pouvoir mo boye ya koconvaincre mama na yo, bayaya na yo, bima na ndako na bino, okóma kofutela, okóma otambola mpe na motuka de luxe, okóma na vie mo boye ya bien malgré célébrité ezolanda na nsima. Ah, namoni mbongo tombrise, namoni mbongo na raisonne, namoni mbongo na raisonne, nayebisi ye ah mama, tikelanga temps na réfléchir, na réfléchir, naopeso réponse na nga dans une semaine, naopeso réponse na nga si je suis d'accord ou si je ne suis pas d'accord. Mais mama, so neti naza d'accord te wana, siko question na pose mama, so naza d'accord te, c'est que okopromouvoir nga lisusu te, na osala su baexpose te. Aseki yango, aseka, akangisaki wana, aseki, ayebisi nga total yango nsima maintenant. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Merci de m'avoir retrouvé une fois encore sur cette chaîne et HP Media. Mesdames et messieurs, vous nous suivez partout dans le monde à travers cette chaîne et je vous dis Mbote. Mbote également na bana Nzambe nyonso de partout où vous êtes. En tout cas, Kolo apambola biso, Kolo apesa kimia, ba oyo bazangi kimia, 1 Colossiens chapitre 13. La Bible dit Jésus nous a délivrés de la puissance de ténèbres. Nzambe apambola yo, tozoluka ye car il est le rémunérateur de celui qui le cherche. Et toujours continue toujours séance na biso ya témoignage, troisième partie, suite et fin. Et bon, je ne suis pas seul sur ce plateau, je suis avec Ma sœur Blessing sur ce plateau pour la continuité ya témoignage suite et fin. Et avant de commencer, tobandaka na losambo, mais avant tout, na remercier nanu yo mutu ozwaka libaku toujours mpona kolanda biso. En tout cas, Nkolo apambola yo. Oyo eza émission Bana na Nzambe, Parlement Céleste. Tolobaka awa esika toyebaka bapensées ya Nzambe. Awa nde esika lola elobaka, awa nde esika lola emekaka kotalisa biso ce qui est profond et caché. Et seul moyen ya koreconnaître la chose spirituelle eza na Jérémie 33 3: "Invoque moi, je te répondrai." Tika ete Nkolo aleka na kopambola biso. Oui, tozwi, togarde kimia, tozongisa nyonso na mboka Nzambe. Seigneur, nous te disons merci pour ta bonté et ta fidélité. Nous garderons toujours. Que ton nom soit sanctifié, que ton nom soit glorifié, parce que tu es Dieu, tu es le divin maître, tu es le divin médecin. Seigneur, kangola baoyo bazobela, pesa kimia na baoyo bazangi kimia, pesa finance na baoyo bazoluka mbongo. Loboko na yo, la Bible dit: "La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver." Tika ete à travers témoignage oyo édifié peuple na yo, bazala béni. Et totiki début mpe na suka ya troisième partie oyo na maboko na yo, na nkombo na Yesu nde tolobi merci, Seigneur Jésus Christ. Nkolo apambola yo toujours. Et yo moto olandi biso pour la première fois, cette chaîne et HP Media ezali ensemble de saints, ezali ensemble des chrétiens. Et os'abonner sur cette chaîne, otie mokoloto, ocliquer cloche ya banotification wana mpona koyeba kozwa continuité ya bémission ya kitoko ya basala Nzambe. En tout cas, tozalaka béni heure nyonso ntango Nkolo azalaka na maloba ya kolobela biso. Bilolo na biso: "L'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent." Bato oyo babangaka Nzambe, miso ya Nzambe ezalaka likolo na bango. En tout cas, Nzambe apambola yo. Tozodémarrer na ma sœur. Avant de commencer, topesi mama Blessing mbote. Oza malamu? Tozomona déjà bonne santé, c'est que Nzambe aosala bien. Tali mpe bana Nzambe baolanda yo na caméra e, opesi bango mpe mbote. Voilà, napesi balandi na biso, bana Nzambe nyonso tu bazwaka occasion bakolanda biso na IHP Média, napesi bino mbote. Nzambe apambola bino. Voilà, merci beaucoup. Nzambe apambola biso nyonso toza elongo. E na assuré biso eke lobi oyo ayaki epai ya Tata azongaka te lolenge ayaki. Et l'apôtre Paul nous a dit, alobi: "Dans votre foi, il faut ajouter la connaissance." Na connaissance, voilà pourquoi toujours ça, la témoignage lelo pour édifier biso, tozwa mpe témoignage. Voilà, on continue, togagner temps. Nous sommes avec la sœur Blessing Casse sur ce plateau. Et moi, rappel moke ya témoignage ezalaki basé à quoi? Ezalaki basé ya vie na ngai ya mannequinat, bavie oyo makambo oyo nakutana nango na mannequinat. Na deuxième partie, tosukaki là où je suis quitté chez ma maman. Na comprendre ke mama nde aza libaku oyo esalaka nini, makambo na ngai esimba te, baplace na nde kokende à cause ya baprière na ye. Liboso mayaka afongolaki yango. Afongolaki mayaka. Mibale, baprière na ye ekweyisi bague, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça. Naye kokite, naye okende pas grande sœur, pas grande sœur na grande sœur aokipe makambo na ye. Je suis aussi déjà une grande fille, makambo na nga mpe naosala nini, nazokipe. Donc c'était une bonne place oyo nazalaki ya mosusu mpo makambo na nga mpe esala nini, esimba. Donc nayaki opezwa lisusu rendez-vous na papa wana, na papa apeli. Donc po parce que so nake pa manager wana mwasi na ndako koloba te, donc ande kodominer nga. Sikoyo mes amis na agence bayebisi ye nga: "Faut kutana na papa wana, mpe so eloko mosusu eke so okutani na manager wana mwasi, oloba baposa nyonso to oza nango, oyeba mpe comment osala nini, bokotravailler." Nakomi mpe pa grande sœur, tokutani mpe na papa ngo. Papa ngo asaleli nga kaka bikilekila. Troisième fois apesi yango eloko te, ayebisi nga kaka ke nini, so okutani na manager wana, nyonso to oza nango besoin, tale droit aux yeux, koraisonner makambo oloba te, ebima mbala moko na monoko. So oraisonner ka makambo, batâtonnement, badoute na motema, aondima te. Faut so omoni, olobi directement. Et j'étais aussi d'accord. Rendez-vous na manager, toyokutana mpe, nasali kaka nde bayebisi nga. Troisième fois nde esimbaki. Oyo makambo papa nganga wana, papa nani wana ayebisaki nga, natali mpe mama ngo droit aux yeux, nayebisi ye ke non, ah, nga naza besoin ozala sérieuse parce que nakutani na bamanager mosusu. Bakoze nga batort moko boye, après bakimi. Donc baembrouiller ngai, bapesi nga bapromesse ya lokuta. Mpo nini bake na bango? Donc ngai alingi vraiment ozala franc, ozala sérieuse avec moi mpo totravailler bien, parce que oyo eza carrière na ngai, eza vie na nga. Donc naza vraiment na besoin ebeba te, naza na besoin vie na nga ezala vraiment nde nango linganaki star. Donc so omoni esimba te, oyebisi nga aza nini, natika na nga, naluka manager mosusu. Mais si tu es vraiment sérieux, tokende bien. Et elle était d'accord avec moi. Manager wana azalaki d'accord, ayebisi nga déjà kutu na structure, parce que mama wana azalaki na, babengaka nini, azalaki na structure na ye, ebandaki kopromouvoir, ebandaki koaider bajeune talent, baoyo bamanekina, bamusicien, baoyo bayembaka, oyo babinaka, oyo nyonso tout. Donc oyo nyonso atangami jeune, atangami jeune, aza na art, aza na ana eloko moko kati na ye. Mama wana nde kosala nini? Andaki koaider bango basala nini, ebima. Mpe structure wana ezalaki kaka ya basi, mibali bazalaki te. Kaka basi? Basi kaka. Nakotanga komba structure wana te mpo oyeba ntina bapoto nini nini nini. Totanga yango. Totanga yango na nsima caméra. Structure wana eyebani, ezalaki kutu mwasi ya, donc mwasi, koma structure eza mwasi ya point point point, je veux pas dire le nom oyo elandi na nsima. Donc ka basi nde bazalaki ye, andeki, donc andeki kobimisa kaka basi. So oyebi kobina, oyebi koyemba, oyebi kosala ni ye, ande olobake baa basi nde bambongo, bamibali bambongo. Tokokota place moko boye, mwa mobali bacompliqué, mais mwa mwasi bosepela ye mosusu na tai na ye, bosepela na beauté na ye, ministre olinga ye, député olinga ye. Mbongo esala nini? Ezonga na agence, ezonga na structure, ekoaider biso mpe tosala baprojet mosusu. Nayaki na vraiment na problème te wana. Nga azalaki na besoin makambo nanga apesa nini, esimba. Ayebisi nga kutu tobandaki kobimisa Barbara Kanam, oyo azali musicien ya Congo, à part kobimisa Didi Stone, mwana musicien na biso awa na Congo awa. Ye mpe moto asalaki nini mpo Barbara Kanam mpo exposaka bafoto. Ayebisi biso ke nini, na basoirée de gala comme ça, so toorganisaka soirée de gala après une année, si je ne me trompe pas, après une année, ka Barbara Kanam kanda exposaka bafoto, Barbara Kanam kanda exposaka bafoto. Mais tomoni ke nini, akomi produit moko fini, parce que akoli. Akomi mama. Akomi mama mpe en plus bato déjà aza na kicélébrité, aza déjà ayebani, aza déjà célèbre, aya star. Bato bayebi ye na musique na ye, bayebi ye na bafoto déjà. Donc tolembi figure wana, même si baministre tututu balembi figure wana. C'est pourquoi tolingi tobimisa jeune moko, mwana mwasi moko aza na fleur d'âge, tobimisa ye mpe, topesa mpe chance wana, azwa mpe opportunité wana. Ah, ntango nayoki Barbara, nakomi lisusu influencé na makasi na yebi seke eza vraiment makambo ya solo. Se mama, eza nango problème te, tout ça, tout ça, tosala nyonso tuka yo. D'accord, ayebisi nga na omise vraiment bambongo mposala bacapture ya bafoto, bakomise mbongo, basala lelo bacapture ya photo, baposition nyonso tolinga, tutututututu. Mpe en plus nasombeli oyo déjà bacadre oyo batiaka photo monene wana. Donc so basali, okangi photo, babimisi photo na yo, batie. Mpe en plus vente aux enchères esalama na kati ya soirée de gala wana. Baministre bakoya, badéputé, baoyo vraiment baza, donc baza reconnu na mboka na biso, baza barenommé, baza na mbongo, bakoya. Donc nde vente aux enchères esalama, toexpose bafoto na yo, yo moko en personne, mpo ozala olata elamba ya structure na biso, mais bafoto nio ezala, moto akosepela na foto na yo. Eza vente aux enchères oyo opesa prix likolo, ye moto asala nini, azwa foto na yo. En plus okangi na ye photo po etikala ndeti mwa basouvenir moko, bozwana mpe banumero. Ce qui fait la célébrité, c'est ça. Mpo bango motu bakoaider yo na mbongo, mpo oza na place mosusu ozwa mbongo te, kaka bango nde bakoaider yo ntongo bosomba bafoto na yo. Yo osalela biso juste, babengaka yango nini, kombo structure na biso esala nini, ekoyebana, publicité ya structure na biso, parce que na bafoto no nyonso tu tondo tia kombo ya structure na biso na se. Donc yo eloko osalela biso kaka en retour yango wana, mbongo na yo, barelation na yo nyonso tu ya yo moko. Anabi problème te. Mama asaleli nga mpe bacadre, bafoto, bacadre o mpona kasi photographe oyo kango bafoto. Je me suis tombé na photographe ashutaka. Nana Ketchup. Nana Ketchup, mwasi ya artiste et musicien Fally. Ashutaka libota Fally vraiment. Donc naponi non akomona sed ased mutu akoshute ngai, akokanga nga bafoto, nasala exposition na nga na photographe wana. Kende okutana mpe na photographe wana, ake mpe nakutani na photographe yango, tosololi. Photographe ayebisi nga tosala genre bacontrat, soki mbongo ekoti ebele opesa nga. Donc bacontrat atieni nga 30. J'étais d'accord avec lui. Nayebisi mpe manager, manager ayebisi nga problème te, si s'agit osala photo wapi, okende kosala. Ah, nazongi mpe, tokabwana manager, nazongi na agence place nazalaki, napesi bango bacompte rendu nde tosololi. Manager mpe ayoki nga, azalaki d'accord na nga makambo nalobaki e makambo apropose nga mpe eza nango pas mal, ce sont de bonnes choses. Na naboyi mpe te, na ndimi, eza nango mabe te. Eyoleka quelques jours, manager a créé encore un rendez-vous. Ya bino mbale? Ya to na bino ya biso mibale. Akanisi kaka, ah, ani mama, ça fera rien, mosu aza na besoin asololaka na nga en privé, parce que nga nde sikoyo naza star. Produit na, na na, ye. Na, donc produit na ye moko na kati ya agence na ye, na kati ya structure na ye, nga nde sikoyo star, parce que apesaki nga bainterdiction mosusu. Ayebisaki nga ndeti yo na babar wana ogene okokota na yo, mais sikoyo faut ozala masqué, genre ke nini, olati képi ebombi yo, ekiti yo ntina se, olati cache-nez, okoti baespace bisika moko eza exposé, yo jamais okovanda. Pekisi ngai, ayebisi ngai ndeti bamasanga faut mela yango na babureau na yo, bato baza proche, oyo baza vraiment donc proche na yo. Moto oyebi te wana, droit ya ovanda na ye te, ya komela ne masanga, bashisha, tout ça, parce que lelo soki okomi célèbre, bato bazalaki proche na yo te wana boluka baruine yo na baréseaux sociaux, bakopublie bafoto na makambo ya mabe osala sala sala sala. Donc faut faire attention. Donc yo na moi kobimaka te, yo bimaka na butu, faut garder bien. Kala te oza na séance casting ya cérémonie na biso esalama na Musée national. Cérémonie yango ozalaki na musée na biso, Musée national. Ah d'accord, nandima mpe bacondition ne namoni, ah, eza nango mpo bien. Nga mo déjà nabala ndako, so na nini, répétition te, nozalaka na kati ya ndako, naogarde batin badiscipline apesi nga mpe na meka mpe korespecte. Mais aye kopropose nga rendez-vous moko en coulisse entre moi et elle. Donc en tout cas vraiment ozalaki na barrière pensée te, nazalaki na barrière pensée te. Nabika ye mosusu manager na nga ana besoin abakisa lisusu kaka bacompliment na baconseil oyo apesaki ngo. Toye kokutana mpe, abandi ngai mpe masolo, tosolo tosolo tosololi. À la fin oyebisanga ke nini, tu vois, je suis mariée, je suis mariée, mais j'ai aussi mes vies oyo nasalaka en dehors ya ndako na ngai, je suis bisexuel. Neti mo wana, sans vous mentir, bisexuel nayebango mpa na ye nama bisexuel, j'ai pas compris bisexuel elingi koloba nini. Oyo bisexuel elingi koloba ke nini? Mwasi oyo abimaka na mibali, mwasi oyo mpe abimaka na basi, donc amélangeaka tous les deux sexes. Nabi ah, homosexuel te, nabi abi te homosexuel te. Homosexuel baza bato babimaka na basexe moko. Mais nga sikoyo na mélangeaka tous les deux sexes, naza na mobali na ndako, nabimaka mpe na basi libanda. Ah, ce n'est pas un problème. Ekamwisi nga na motema, mais moi na manifestant ngo comme ça eza te, nakamwe kaka. Nabi ce n'est pas mal, mama. Sikoyo pourquoi oyebisi nga yango? Nayeba kaka, nazala au courant ya mosusu, soki namoni yo na yango nakamwa te okoma. Oh non, je t'ai dit ça parce que moi je te veux. Oh, nakamwe. Ah bon? Tu me veux? Tu me veux comment? Nga mwasi, oui, malgré tu m'as dit que non, tu es bi, mais je ne suis pas capable ya kosala makambo oyebisa nga wana, nakoma mwasi na yo. Donc c'est impossible, c'est tout à fait impossible. Donc koka te, malgré tout naolinga vi yango ezala nazala célèbre et tout ça, nayebi ete ke bainconvénient makambo mpe ezalaka na kati ya monde oyo. Je ne savais pas ça. Oh, donc yo so olingi okoma célèbre, faut ndima nyonso tout, faut ozala d'accord na nyonso tout. Okutana na mibali ya mbongo, bokolinga yo, okende okutana na place mosusu esengaki babima na yo kaka po batinda poto. Ntango ozala véhicule, okutana makambo ebele, okutana na bana basi bakolinga yo. Soki na besoin okoma célèbre, tu dois accepter po vie na yo opesa nini ebonga. Ah, Na minute wana, j'étais vraiment embarrassé, nayaki embarras de choix, nayebi ya réponse nini nakopesa ye te. Ayebisi nga d'ailleurs kutu so olingi nga, à part makambo oyo naosalela yo, bato oyo nakokutanisa ngo na bango, naosalela yo boye. Afongoli, azalaki na masaki mo boye ya moke, afongoleli nga saki wana, je vis badollar lokwa bapapier, donc badollar ya sika na saki wana. Ayebisi nga ta so ondimi nga ka tobima na yo, nakóma mwasi mobali na yo, mbongo nyonso to eza yo. Je sais que nini wana chez le parent wana pa bino, mais okóma na possibilité mo boye babi, parce que c'est lui qui donne, domine. Moto soki aza na mbongo, akómaka na pouvoir mo boye. So mbongo ekómi ya yo, ozala na pouvoir mo boye ya koconvaincre mama na yo, bayaya na yo, bima na ndako na bino, okóma kofutela, okoma otambola mpe na motuka de luxe, okóma na vie mo boye ya bien, malgré célébrité ezolanda na nsima. Ah, namoni mbongo, ton Brice, namoni mbongo, na raisonne, namoni mbongo, na raisonne, nayebisi ye: ah mama, tikelanga temps na réfléchir, na réfléchir, naopeso réponse na nga dans une semaine, naopeso réponse na nga si je suis d'accord ou si je ne suis pas d'accord. Mais mama, so neti naza d'accord te wana, siko question na pose: mama, so naza d'accord te, c'est que okopromouvoir nga lisusu te, naosala su baexposé te. Aseki, yango aseka, akangisaki wana, aseki, ayebisi nga total yango nsima. Mais non. Voilà, total yango nsima et tozo continuer toujours. Et j'en profite ici mpona bino badiaspora, bato bobengi biso mingi, témoignage ezo continuer. Tosisi nano te, mais tozwa nano publicité oyo ezo aider un peu badiaspora ya Papa Willy. Papa Willy, Toronto City VIP na kati ya Maluku ekiteli biso e nalingi tolanda yango elongo. Yo moto ozalaka na pensée ya kotonga na ville ya Kinshasa, na kati ya République démocratique du Congo, suivez et puis on se retrouve tout juste après. Suivez. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku. Un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres. Juste en face de la zone économique spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombreux et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terres que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même des travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous, vous allez voir, derrière moi c'est la régie des eaux. De l'autre côté c'est le cité Vodacom, de Vodacom. Et devant moi c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin de, parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les quatre qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. HP Media, La chaîne qui vous édifie. De retour sur ce plateau, Toronto City, Totali, et numéro ya Monsieur Willy, Papa Willy, eza juste affiché, et na publicité wana, tobenga ye, pona kozwa information, vraiment nyonso, et olingi osomba mabele na yo na kati ya ville ya Kinshasa, na Maluku, pembeni ya fleuve, lokola rêve ya mutu nyonso, ezalaka afanda pembeni ya mai. En tout cas, espace eza non disponible to welisa parce que kala mingi te awa soki esili tokozanga ba place. Alors mystère yango wana mpona bino Toronto City, oza na besoin otonga place ya kitoko et biso ba diaspora oti po toye ozwaka fraîcheur na kati ya Kinshasa, vraiment espace ya bien yango wana VIP na Maluku. Alors de continuer et tozongeli yo mama Blessing et toza toujours pas na yo, ocontinue témoignage. Ayebisi nga: là on verra, toyeba nsima après réponse nini opesanga. En tout cas, batéléspectateur, esika nazalaki nakomaki déjà désespéré, natelemi na basouci. Je me suis dit: ah, po sikoyo so nayebisi mamo je ne suis pas prête, est ce que akopromouvoir nga kaka nakóma esika na olinga boso na ndimi? Et après na nsima natelemaki vraiment na badoute na bamotema pasi, désespéré. Nazongi ndako, lisolo wana vraiment nagardaki yango na motema, nabeteli yango ni équipe na nga toanda otravaille ni moto. Nazongi na ndako, vu que nasengaki mpe mama ngo accordele nga une semaine, atikala mpe obengaka te. Dans une semaine wana abengaka te, donc septième jour d'ailleurs obengaka une semaine: «Allô ma fille Blessing, comment tu vas?» «Je vais très bien maman.» «C'est comment, on peut se voir?» «Je pas mal maman, tout le monde rendez-vous mosusu tokutani mpe ye comment.» Donc abeteli nga ni lisolo ni masolo mosusu, abandi nga bamoko na point wana: «Ta réponse c'est quoi?» Nazwaki vraiment temps ya korépondre ye et j'avais dit que réponse na nga ezala vrai, oyo euta na motema na nga. Jamais nakosala likambo boye avec beaucoup de l'ignorance. Nayebisaki ye: «Mama, je ne suis pas prêt. Je peux tout faire, nakobima na mibali, mais ya kokóma lesbienne, toza prête te.» Na prête, na prête te, nakosala yango te, nakosala yango mpe te. Ah, insistaki te, aforce nga mpe te. Ayebisi nga: «D'accord, mais yebake nini, bastar oyo omonaka ebele na batele, bastar congolaise, bastar oyo baza libanda mboka, bachantre, bachantre, bamannequin, même si bamanager, bato oyo basalaka théâtre, nini nini, bato oyo nyonso tu bazaka englobé, bazaka na monde ya art.» Biso na cahier na yo na biki comme ça, tonote juste banuméro na pesa. Oui, pesa cahier na biki mwa kekinoka atangelaki yo na litoi parce que boyaka kolese bakomba. Papa Bwis wana olukelaka baproblème. Non, non, na litoi ezala note na cahier kaka nde tosalaka témoignage, totanga kaka lettre ya liboso esili, biso tonote na litoi. Olobi nyonso, okangi micro. Atangelaki yo artiste ya liboso aza mannequin, aza musicien, aza nani? Ya liboso apesi nga no exemple ya moto toza nano domaine. Ah, wana domaine. Bamannequin, epesi nga bamannequin, bastyliste oyo oyebi. Ya liboso apesaki mpe kaka nkombo ya motu moko ebandi na D. Na litoi, okangi kaka micro, kanga kaka micro. Voilà. Oh là là. Donc apesi nga bi ye aa na force moko boye ye na nsima na ye. Oui, abotami na famille oyo akuti deja bomengo, ye moko akutani mpe na bomengo, mais siko mpo akóma oyo akómi lelo, aleki mpe kaka na banzela wana nde bomoni ye. Motu aye otangelanga na théâtre, otangelanga na théâtre, la fille nkombo na ye ebandi na C. Bandi na C. C A. C A. A pembe. Okangi micro, ok. Aye otangelanga nkombo ya la fille, ayebisi ngai ye mpe aza na kati ya monde. En tout cas, vraiment atangelaki nga nkombo ya bato ebele, na baoyo baza bapédé, na baoyo baza balesbienne na monde wana. Ayebisi ngai cope na bango yango wana, omona bango frais, mituka boye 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 boye, basalaka makambo wana. Donc accord oyo oza no prête te, je sais que nini. Ayebisi nga ta plus loin, ayebisi nga: «Je sais que nini ochange no avis, natiki oyo mpenza, je vais plus te demander na odérange oyo lisusu te. Le jour okochange ya vie, Benga nga, je serai prête, nazala disponible mpona répondre. D'ailleurs kutu na ngai napesa publicité moko boye na Vodacom. Mondele moko ya Vodacom ayebisi nga natindele bafille basala publicité. Déjà accord oyo boy fana lokola contacter bafille mosusu. Oh là là. Sur place akozwi telefone, abengi. Siko nga nakomi donc na baseigneur, nandima na nga kaka, nandima na nga non, mais en soi naoyoka mongongo moko eyebisa nga: "Sois ferme, sois ferme avec tes paroles, sois ferme." En tout cas nasedaki te. Après tokabona mama ngo, nazongi na nga mpe eyoleka temps, publicité Vodacom moko ebimi. J'avais vite compris ke nini, ah, publicité mama ngo abetela nga lisolo yango oyo ebimi. Donc j'ai raté parce que naboyaki proposition moko basalaki nini, apesaki nga. Mais nde naboyaki proposition wana, date oyo esengeli mpo nasala casting, bafoto na ngai oyo asala atia na baportrait oyo elingi ezala na vente aux enchères ekoki, asali nga signe te. Photographe akoma osala, abenga nga: "Oh, c'est comment? Nga na baprogramme na nga ebele, so omoni kosala foto te, yebisa ngai nazwa baprogramme mosusu." Nabenga mama wana, ayambaka nga te. Oh là là. Ayambaka nga lisusu te. Je me suis dit peut-être achanger na ye avis, alingi lisusu koaider nga te. Nakontinuaka kobenga ye, nakontinuaka kobenga ye, nakontinuaka kobenga ye. Aye oyamba nga, ayebisi nga: "Blessing, ochanger avis, on peut maintenant travailler." Nayebisi ye: "Mama, donc avant nga neti totravailler, parce que olakisa mpe mosala te, nga mona mosala yo eza juste otielanga kaka mbongo mpe to tozwa mbongo wana, oza na baavantage ozwa sur nga, nga mpe naza na baavantage nazwa sur yo." Sikoyo tu veux ka, pourquoi tu veux juste me ruiner? Olingi ka oruiner ya mosusu vie na ngai. Ah, ma fille, nangi na ruiner te, mais eza ndenge monde na biso esaka nini, ekendaka nde esalamaka. Donc naza na mposa oruiner te. So omoni kosala yango te, bosana nimero na nga, kobengaka nga asu te. Bosanaki kokutana na demoiselle moko boye, abetelaka lisolo ya boye bobobobo, mais naa na souvenir moko boye na opesa yo bafoto otindelaka nga mpona mona ndenge oposta posta. Namona na nga yango, natindaka basalelo livre moko. Livre wana ezala neti mwa livre d'or. Bisika nyonso to otambola, artiste nyonso to okutana na ye, star nyonso to okutana na ye, mannequin nyonso tu, ministre nyonso tu, moto osepela na mosala na yo, obanda oprésente livre wana, akoma parole moko, apasa nini, asigne. Donc basignature ya bato esala nini, etikalaka wana. Eloko na ngai napesa surprise, so toyokanaki bien yango wana, mais namoni inutile ya regarder yango na regarder yango. Pourquoi? Po eza na bafoto na yo moko. Donc soki ekitiki, obenga yo, osala nini, oyo ozwa yango, oyo récupérer. Mais pour l'attendant, bosanaka vraiment. Oh là là. Na kati téléphone. Donc nakomaki vraiment désespéré, nakomaki tellement désespéré. Je me disais: je peux plus continuer na continuer sur mon te continuité. Donc faut natika ye. Vraiment moto ayaki, mama wana azalaki vraiment moto afungola ye nga bapure vérité oyo, ba quatre vérité oyo ezalaka na monde ya manekina, c'est la maman là. Quatre vérités eza nini? Quatre Ndumba, lesbianisme, kipédé, bapédé na kati, balesbienne, ki quoi, kindumba ya kobima na mibali. Koteka. Oyo balobaka bino. Oteka biso du genre ke non, kobima na deux mibali, du trois mibali à la fois, kisi. Donc ça peut aussi réussir ou ça peut pas aussi réussir. Donc obebisi vie na yo, okokutana na maladie, ozwi maladie, donc vie ebebi yo kaka. Et c'est ça livre yango? Oui, livre apesaka nga donc. Voilà, ofungola Et yango, après ofungola yango. Oui, nafungola yango. Et après eleki batemps mpenza, nabosanaka. Donc j'étais vraiment découragé na ba dans ça susu babenga yango nini, makambo wana te. Je dois me lancer na carrière mosusu parce que carrière oyo naza nango eza vraiment barisque trop. Bapropose nga kisi, nabima na mibali, nabima na basi, tout ça, tout ça, tout ça. Donc nakokosala nanga bacondition wana te. Donc je dois changer makambo mosusu, nakoma makambo mosusu. Eleki batemps, mamango oyo obenga nga: "O balivre wana eza na kine oyo ya kozwa." Ah, nabi nabangaka, en tout cas fo nabanga. Nabi: "Oh, nde naboyele baproposition bo." Abenga na ndako na yo, okanganga na ndako ne kuna. Nayebisi ma soeur: "Est ce que tu peux m'accompagner?" Ayebisi nga: "Tokende wapi?" Nayebisi: "Tokende, nazwa eloko moko boye pa madame moko boye." Ayebisi nga: "Problème te." Tokenda mpe ti Kitambo, tokutana na la dame, aremetanga livre oyo, livre yango oyo. Voilà, livre yango oyo. Livre yango avec ma photo. Retourner bapage, bapage ezali. Photo, bapage vide, bafoto na nga na se awa. A soki alobaki, soki ministre moko abengisi nga na soirée moko boye, akotikela nga message moko boye ya malamu, après signature na ye. Donc bapage vraiment eza tellement ebele na bafoto na nga na se, na nkombo na nga, structure bomona te, Nzambe, structure yango na se. Ok, donc voilà, en tout cas. Nde na se décidaka ya kosala nini, ya kotika monde oyo, ya kolâcher monde ya mannequinat. Donc ntango natikaka yango mpe, j'étais obligé ya koleka na délivrance mpona bisika oyo nakota, mpona bisika oyo nasimba. Kosala mpe confession, makambo oyo ekomela ngai, baproposition bapesa ngai, tout ça, tout ça, tout ça. J'étais vraiment obligé ya kosala yango et j'avais cherché un pasteur. Nando olinga mpo osambela te, taka to natiki makambo wana. Donc voilà, naluki pasteur, nasali confession devant ma maman, basambeli mpo na nga, basali nga délivrance, naleki na délivrance, tout ça. Voilà, donc merci beaucoup en tout cas. La Bible dit: celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Merci Maman Blessing. Lelo osali témoigner liboso ya bana Nzambe et Timothée azoloba toyoka soni te na kotatola makambo Nzambe asali mpa na yo. Et carrément tomoni ke oriskaki vie na yo, okoki kozala mpe Blessing oyo tozomona lelo te, soit okoki kokufa, eloko moko ekoki kokomelo na kati ya vie, mais Nzambe aépargne yango, parce que lelo tozomona même bajeune fille ebele baza maboma lelo na Kini, source nango toyebi te, tomona bango kaka na balabala. Plus loin même, mais sikoyo donc to namonaka wana epesa ngai mo mposa olela, mposa ye mo ya kotémoigne ka partout na ozala na témoigne grandeur ya Nzambe. Merci. Oyo asali na bomoi na. Et c'est ça, mes sœurs, mes frères, bozolanda biso, papa, mama, bastar ebele oyo tozomona boenviaka, surtout nabetaka se te na bacomédien. Monde ya mabe makasi eza bana oyo tozomona ya bacomédien oyo. Bo excuse nga mpona terme ya kobenga bango bana, bisimbasimba eleki trop. Alingi faut azala véhicule, azala na une belle maison, alata bien, alia bien, oui, mais ntango moto azangi patience, akendaka mbangu, akotutana. Et c'est ça, bastar ebele toyebi na bakombo, bamusicien, bachantre et bacomédien ebele baza bapédé, ebele lelo baza balesbienne. Et toza sûr ke na nsima ya caméra tozozwa bakombo ebele na kati ya kaye po esunga mpe bana Nzambe. Toyebi biso moko, toboyaka kociter bakombo ya bato awa na réseaux sociaux pour que kolese bato oyo bazalaka mpe na bafamille. En tout cas, yo moto olandi témoignage oyo, okutana makambo ya boye, kokanga motema te, koendurcir motema na yo te, koma makasi lokola ya Pharaon. Tatola makambo Nzambe asali lokola notre sœur Blessing et alobi, parce que nde tovivra na vie boye. Nalobaka toujours, eza na bato oyo bazovivre, eza na bato mpe bazoexiste. Lorsque je parle sur l'existence, moto oyo azoexiste ezali moto oyo ayebi but ya eloko Nzambe atindi ye na mokili te, mais moto azovivre eza moto ayebi but ya existence na ye. Par exemple, mbwa azoexiste mais azovivre te, soso azoexiste mais azovivre te, mais moto oyo ayebi but ya existence na ye, ye nde azovivre. Donc c'est un peu ça. Et toya juste na mokili awa pour un but. Nous olobi tozali baimage reflété ya Nzambe. Or Nzambe azoyebisa Jérémie: "Car je connais les projets de bonheur oyo na kosala mpona yo, non projet de malheur." Vraiment, c'est ça. Et Nzambe apambola bino à travers témoignage oyo et akanisela mpe notre sœur Blessing oyo édifie biso bana la première partie jusqu'à troisième partie oyo surtout fin. Vraiment, Nzambe akanisela ye ya ebele ebele e azwi courage ya koloba yango. Yo mpe okozwa courage ya kotatola oyo Nzambe asala na vie na yo. Ekozala kaka makambo te, makambo ebele oriska na ozala, bato ebele bariske na baliwa, babeli bamaladi eselaka te, mais Nzambe apesi ye guérison. Vraiment, faut kotatolaka Nzambe. Et je pense que nous sommes arrivés à la fin déjà. Et quant à moi, j'ai dit un grand merci à vous tous de nous avoir suivis et merci beaucoup. Toza toujours na bino ensemble. Baconseil na bino, bacritique na bino, bamessage, baappel na bino édifiera mpe biso, esalaka biso bien, esalaka mpe biso tobongisa mpe mosala. E nazobeta surtout sote na ba na bato oyo okutani na mosala nzambe moko alekaki na IHP Media eka escroquer yo. En tout cas, kobomba ye te, zwa temps ya koinforme biso, toyebi ndenge nini tomemelaka yango. Olobi soki frère na yo apêche, luka ye bino mibale bosolola, tomemelaka yango bongo eno ya kobimisa yango na réseau sociaux non. Soki ayoki te nde ekomaka makambo mosusu. En tout cas, tosungana, ekozala vraiment malamu mingi. Voilà le numéro ya notre sœur, ma sœur Blessing, eza affiché na ba écran TV. Ezali ngonga yo moto oza na besoin ntango mosusu opose baquestion par rapport ya oyo alobi. E numéro yango wana, okoki kobenga ye, opose baquestion. Soki mpe oza na question mosusu ya kopose, bacommentaire eza wana, okopose baquestion. Ye moko aza wana mpe mpona korépondre bacommentaire, to mpe biso toute l'équipe ya EH Media toza wana mpona korépondre yo. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Nous sommes arrivés à la fin et napesi mbote na équipe mobimba derrière la caméra, toujours toujours papa Blaise Mavungu, merci mpona baimage kitoko, ainsi ka Charlie Kanga Image Pro et bana nyonso ya EH Media, topesi bino mbote. Bana mama mpe papa Amani, topesi bino mbote et merci beaucoup mpona soutien na bino nde ezosala mpe ke tozala ensemble boye. Mino moko lino ekoki kobuka mokuwa te, ifo ezala ebele. Tokomi na suka, tokomi na biso na suka déjà. Oza eloko babakisa? Vraiment, na eloko bakisa te, tout a été dit déjà. Mais téléphone non, quand même faut ezala ouverte parce que bato baolanda biso ebele, bazala na poso batuna baquestion. Ouais, bah, suggestion, je suis là pour répondre. Et question na bango, vraiment, je suis là pour répondre à mes mamans, mes papas. Donc, naza wana vraiment. Banda na première partie, deuxième petit, troisième partie. Et biso bato oyo totali nanu première partie te, zonga na première partie mpo oconfondre, omeka kocomprendre témoignage oyo eza vraiment très édifiant. En tout cas, zonga na première partie, otali deuxième, otali troisième, omonaka ya quelque chose nzambe alingi alobela. Voilà, tokomi na suka e kambi biso na losambo ya suka mpo ke tokotisa biso. Voilà, tokangi misu. Seigneur, merci mpona grâce oyebi kopesa biso lisusu. Ozalaki na biso na début ya témoignage oyo, enchemine na biso lokola Emmanuel, osukisi na biso lokola Omega. Zwa na lokumu, matondi mingi Seigneur. Simba ye bato mpe bakozwa occasion ya kotala émission oyo, témoignage oyo, bazala convaincu, bazala touché. Peut-être bango mpe baza na témoignage ya koédifie peuple, bazwa courage wana ya kobenga ou soit ya kopanza sango wana. Nde nasambeli bona nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen, merci. Soyez sa unité. À la prochaine, bye bye. Bye. HP Media, la chaîne qui vous édifie.